Mbote na balandi nyonso tout ya Adassa Temo TV, soyez tous le bienvenu dans notre émission Les Abakoki oye les Adassa Chou de mon cœur oye. Lelo tozokota na sujet na biso oyo eko intéresser bino makasi. Tosengi bino bo continuer ko s'abonner, bo sauter ba pub te na kati ya Adassa Temo TV. Tokota lombangu na kati ya sujet na biso ya mokolo ya lelo. Ata balobi ke balulaka moninga na ye mwasi mais oyo tokomi omona ekomi kindoki oyo tokomi omona ekomi oyo balobaka soki omoni ndoki belela attaché de presse yo eloko batinda yo awa kaka na youtube eza mpona oyo akotala makambo ya sila bopesa mpe actualité na bino omoni, omoni ndako ya sila nde ekangi actualité yango esala bino mitema mpasi bellevue mama na motema mabe mpo nga soki nazalaki yo omoni te baninga nyonso babeti yango kara me yo kaka ozotinda bambwa na yo wana baya kotia minoko baya koloba oza stara nde nini nga soki nazalaki yo attaché de prince na nga loba makambo na nga loba makambo ezoconcerne bafilme na bino wana kuna makambo ya sila ndako etali yo te yo oza sire mpenza ke babengani sila na ndako omoni batonton oyo te batheresia te kuna na, na ndako ya, ya, ya star lelo botika bwa maboma e en plus yo sara tola yo na bino nyonso basenzi oyo bozalaka wana pembeni ya bellevue bwa mayele na mitu na bino te boya kosala deba mosusu lupango ya moninga asombi sikoyo mpo mitema na bino ekita bino mpe soki bomoni ke boa na bambongo te ya kosomba mapangu bambongo na bino eza kaka bambongo ya matalana ndeti bambongo ya bellevue eza kaka bambongo oyo akabelaka ne kaka bacomédien mpo bayemba ye akabelaka ne kaka bacomédien mpo basanzola ba ye mbongo osala projet ya malonga azalaka nango te mbongo ne eza kaka apesaka pesaka bofingela nga bato bofingela nga sila bosalela nga boye donk mbongo aza na ye na mbongo me eloko ya kosalela yango eza te ndako ya moninga esali bino mpasi bozwi mpe bakiti bovandi boolobela ndako ya moninga balingaka moninga mwasi boye te so sila azalaki mobali bolingaki bokomisa mibali na bino encore bino deja bozalaka balesibienne yango wana bokangama mams na lokola alobi deja kamona bino boya batente nga kuna amona bino boya batruek botala dessin anime ya truek wana na lingala namona bino bongo mama na bino namonake chantal bino nyonso botikali naomona bino bamuteba donc filme wana mobimba nde namona ekipe na bino famille maboma botika na sila avanda balingaka mpe moninga mwasi boye te basenzi boya na actualité star azalaka bongo aye na actualité apesi bino vertige bovanda kaka sujet mosusu eza te sila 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 botombola ye topesaki bino defi bokende na streaming bokende na streaming bokende okoma filme kuna bokende kosala live kuna tomona esala ata 150 k hein? bosala makambo mosusu boza na manque à faire bozolinga boya kodistraire babakuki bokokoka te biso toza na concentration na biso eza filme na biso si je savais makambo wana nyonso bozoyela biso etali biso te bwa bazoba sila afuta motu te mpo aya kodefendre ye me mama na bino akosala mpe ndako ne kitoko lokola sila me akoka te mpo ani mbongo eza kaka afuta bacomédien mbongo no eza kaka soki amoni moto alongwe na chaîne oyo ye arécupere ye mbongo no eza kaka asala bafilme moko ezanga ntina asala makambo ezanga ntina apesa bato balia bamela mbongo ntango ozwa yango na pasi na pasi te yango wana esalaka ebongo akokangisa bino mpe monoko obobeta likambo ne kara esopa bino ebimisi bino baswampate bosopani bafi moko ya sans charisme mpo likambo ya ndako ya moninga esali bino motema mpasi bino mpe bosomba ya bino bodekore yango bongo boyoka motema mpasi mpo ani 2025 bino bokotia esansi bokomela motema ekopanzana bino bokokufa mpo na sila les abakuku tozala concentre na kati ya sila bisalu officiel les abakouk de partout tozoya kobenga bino totala filme na biso pas de distraction boyebi bango nde bakendaka so bamoni ka filme na biso ebandi badistraction ye tokonsome filme na biso premier épisode nano ekokisi 100 k te eza na 71 k deuxième épisode na biso eza na 44 k. Troisième épisode na biso ya lelo, 28K. Les Abakouk, tozala concentré, tofongola batelefone, tofongola batablette, baordinateur nyonso, totia na TV, bavie ekota, tosala ba 100K na épisode nyonso. Objectif na biso yango wana. Tombola star na yo. Le 15 awa février, toza na fête ya monene. Bobenga mama Julie kuna, bobenga bato nyonso oyo bazoorganiser, bopesa bacontribution na bino. Tozala concentré na kati ya Sila Bisalu. Les Abakouk, bokende kos'abonner na Abakouk, les Abakouk de SB. Bokende mpe kos'abonner kuna. Totia mopepe, surtout totia mopepe na bafilm na biso. Baépisode nyonso ekokisela biso 100K. Yango wana esengo ya mama na biso. Topesi bango kaka badéfis, bazokoka te. Biso, esengo na biso eza baépisode ekoka 100K. Tolingaka bino kaka nde nayebisaki bino. Les Abakouk de mon cœur, les Adasa Chou de mon cœur, bocontinuer kos'abonner massivement na kati ya Adasa Temo TV. Bosotele nga bapub te. Adasa ayaka te kolela bosalela nga cotisation, bosalela nga boye. Adasa ayaka te. Adasa, eloko mama Adasa azosenga eza kaka Abakuku nyonso asepelaka na mosala mama Adasa. Adasa Chou na ngai nyonso, bisika nyonso boza, nayebi ke boza ebele. Bosotele mare na bino bapub te, botalela nga bapub. Ekosunga mpona toya, ekopesa makasi lisusu mpona toya na bavideo mosusu, na baémission ya somo. Les Abakuku, toconsommer SB, Sila Bisalo SB. Tofongoli mpe deuxième chaîne na biso, les Abakuku de SB. Toconsommer, toconsommer. Année oyo, totia mopepe na nyonso. Nalingaka bino. Bosote bapub te, bopartager chaîne na nga, bocontinuer kos'abonner massivement. Tokutani na émission ya mbala nsima. Bye.